Lusa Ndombe. Moloki mbangu ngena eno Lusa Makanda Ndombe. Moloki mbangu ngena eno Lusa Makanda Ndombe. Bobandi manaka na biso ya solo totiki esika na ndinga za mpanda bape ndinga mpe makaluma milembu bapesa biso loyembo moko moko kaka kolandela ngomba. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, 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 Tata kususyama, Munalongela kalinge wasola, Mukutubuluza, Tata kususyama, Munalongela kalinge wasola, Mukutubuluza, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, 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 Benale na zimbangi, Musalu ta mfumu lunata kumba tata, wa makanda mamoso. Benale na zimbangi, Musalu ta mfumu lunata kumba tata, wa makanda mamoso. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno. Wabeno ya sidivuvu, Muno mwangiso samataki mbangu, munziza zosono. Wabeno ya sidivuvu, Muno mwangiso samataki mbangu, munziza zosono. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno. Sibula tima bana bame, Unotambulo mambo makikulu kendo, kendo la kembela. Sibula tima bana bame, Unotambulo mambo makikulu kendo, kendo la kembela. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno. Tata kususyama, Munalongela kalinge wasolo, mukutubuluza. Tata kususyama, Munalongela kalinge wasolo, mukutubuluza. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno. Benale na zimbangi, Musalu ta mfumu lunata kumba tata, wa makanda mamoso. Benale na zimbangi, Musalu ta mfumu lunata kumba tata, wa makanda mamoso. Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno, Lusa makanda ndombe, Moloki mbangu ngena eno. Benale sidivuvu, Muna mwangiso samataki mbangu, munziza zosono. Benale sidivuvu, Muna mwangiso samataki mbangu, Lusamakanda ndombe. Lusamakanda ndombe. Mulatima bana bame. Mulatima bana bame. Lusamakanda ndombe. Lusamakanda ndombe. Lusamakanda ndombe. Lusamakanda ndombe. Biso ete ya solo tata mokeli aponaki biso po tosalela ye, kasi tovwezi tokomi na biso mameme oyo efunga nzela. Sikoyo tozobela Mfumu Kimbangu akosunga biso lolenge kani? Balongo ke esengeli tozonga na likanisi ya tata mokeli, tozonga na likanisi ya Mfumu Kimbangu. Ya mibale, bayebisi biso boye ya solo toyika mpiko, Mfumu Kimbangu ye kaka mobikisi. Mpe lisusu batalisi biso ete ya solo mesure nzila asala makasi mpo na koteya solo. Biso banso baye tozalaki awa ya solo toyokaki mongongo ya mesure ya nzila, yango wana nde toyaki. Biso mpe baye oyo toyambi yango solo topanza sango oyo mokili mobimba. Balongo te, alelo lubangu yone ya nzila e toyika mpiko, toyika mpiko, tobanga te. Mfumu Kimbangu azali na biso, Mfumu Kimbangu azali na solo. Solo tosopeli na baloyembe tokokoli. Balongo te, matondo mingi. Lisusu tokomi wapi? Esika kani oyo totikelaki bandako na biso? Solo toyoka lisusu mongongo ya Mpemba Kalunga na nzela ya motindami na bango. Nde baye oyo banengwa, baye baza na bambasi, bobatela bambasi, bankengi bosala mosala na bino. Solo tokomi mpenza na esika yango. Kobimabima te mpe makelele makelele te, toyokamela mongongo ya Mpemba Kalunga. Nde banso tokozinga na biso makolo. Nde na botosi nyonso tokotika esika na liso ya tata mokeli bazwa esika. Bandongo ke. Bandongo ke. Bandongo ke. Muna kituka bazala panda eliteleki na mbuka mona. Muna kituka bazala panda eliteleki na mbuka mona. Muna kituka bazala panda eliteleki na mbuka mona. Matoto mingi na bangunza na biso banso ya Kimbangu, matoto mingi na balungi manzweti ya mimbuka, matoto mingi na banengwa ya bangunza, matoto mingi na bangunza ya Kimbangu, elongo mpe bongo na bapondu ya sika. Mpo na nini te matoto mingi na batiangami na biso banso, matondo mingi na batata balengwa bilenge mpe bana banso baetoyanoli na mokolo mwa lelo. Nkanu ya minei, sanza ya mitano, mibu 129, wapi tosangani lisusu awa na Bongo Congo mpo na kotika etali bongo batata mpe bongo banengwa na kotongwana, mpe wana tokosololaka masolo maye matali bongo bomoi na biso na kati etumba ya lobiko ya bayindo oyo, mpe nkandu yango mbala mosusu mpe mbala mosusu mpe kobalana, kasi nkandu yango oyo eza likolo ya mokolo mwa 21 sanza ya yambo na mibu 2017 na manaka ya bapaya oyo akomata lisusu te, akotikala kaka na se ya manaka ya bayindo. Nde bongo totombeli bino banso boyei bolamu. Matondo mingi batata banengwa, bilenge mpe bana. Masolo ma biso ma lelo mazali ete loyembo bayembeli biso toyika mpiko, Mfumu Kimbangu aza na biso. Toyika mpiko biso bayindo. Lucia Makanda Ndombe, Lucia Makanda Ndombe. Balongo te. Kimbangu alobi na biso toyika mpiko mpo bango Kimbangu baza na biso. Na loyembo wana, na biteni mosusu bazolimbola kosala maso mpo boyambaka ye na maboko na bino. Balobi na biso tata Nzala Mpanda toyika mpiko na koteya bayindo nyonso nyonso nyonso. Balobi na biso toyika mpiko mpo Mfumu Kimbangu azali na biso. Tata Nengo, tata Nengo, oyebi colonel moko to général moko ayebisi, alobi: "Okende zwa ata biloko wana, tosala mosala wana, sala na esika wana." Soki ayeyebisa ye colonel un tel to général un tel, moto atindi ngai, elingi koloba colonel wana to général taille na ye te, kilo na ye te, kasi bokonzi oyo ye aza na yango, yango nde ayebiseli yo bongo. Donc apesi yo assurance. Solo bakoki komela yo, bakoki kosala nyonso bakosala, ye alobi soki batuni, loba général songolo. Elingi koloba bokonzi ya général eza ntina esika wana. Alors moto wana ntango alobaka eza général songolo, akosala nini? Otika ntango Mfumu Kimbangu azoloba na biso ete bayindo boyika mpiko mpo ngai Mfumu Kimbangu naza. Elingi koloba ete azali lelo na bokonzi ya mokili mo mobimba. Yango apesi biso garantie mpe assurance wana, alobi boyika mpiko mpo ngai Mfumu Kimbangu naza na bino, bobangi eloko mpo ngai nazali. Alors ntango oyo oza kokende mpona kosala mosala, soki oza na confiance na général oyo amonana po aza na basoldat, mais sikoyo Mfumu Kimbangu apesi biso assurance ya mokili mobimba, po ntango biso tokoteya sango oyo, et puis azoloba malamu, kopanza sango oyo mokili mo mobimba. Toyebi ezoloba bongo biteni na biteni, babi kopanza sango mokili mo. Mpo ngai Mfumu Kimbangu naza na kaka te kolandela convention spirituelle, convention eleko oyo tozali eza eleko Kimbangu. Eleko esi ebandaki kala. Soki Mfumu Kimbangu a insiste na biso alobi bozala na kati ya moyindo, bozala na kati ya moyindo, toyeba baye ya bakoko na biso. Eza na ebele ya bato balobaka na bokoko tokopona, hein? Tozwa ya malamu totika ya mabe. Bongo balobaka bongo na nzoto na yo eloko nini eza ya mabe te longola. Na nzoto na yo eloko nini eza ya mabe te olongola? Eza te. Bongo bokoko oyo eza mobimba na yo, oyo owuti na bokoko, sikoyo olobi balongola mosusu par rapport ya nini? Omoni, parce que bazali kodiabolize bokoko nde bongo, nzoka nde na bokoko ezali na manso. Pamba te, ndakisa mokolo ya lelo, lelo eza nkalo mwa minei sanza ya mitano, mokolo ya Mfumu Kimbangu, Bandongo mpe bako. Lelo eza nkalo. Ntango wana ezali na Congo mpe na Afrike mobimba mpe bisika nyonso oyo bayindo bazali, eza nkando, bazotambola na nkando na bango. Omoni, lelo tosangani awa mpo eza nkando. Soki ezalaki dimanche le 21 nde tosangani te, me lokola eza nkando mwa minei, yango wana baye mosusu balingaki bameka. Ntango ayebisi bango makambo ya mindele, eza lisusu awa te, eza lisusu awa te, eza na convention. Omoni masolo tobetaka ya Yesu ete ntango tokutanaki, ntango tosololaki, tobetaka masolo wana eza mpona kopesa lisusu biso bokasi ete baye bazobelela Yesu soki basosolaki batuna Yesu apesa bango biyano ndele maye mingi bazosala. Kasi lokola Yesu ya solo ye wana te oyo bango babelelaka, yango wana bayebi te tokomi esika nini mpe tokomi ntango nini. Depuis 97 Yesu ayebisi biso apesi mindele mokongo. Ntango Yesu alobi te apesi mindele mokongo, bongo basantu ya Yesu oyo basalaka na ye Yesu, bango nde bakozala te? Bango mpe bapesi mindele mokongo. Sikoyo mindele batikali kaka na lolendo ya mayele oyo bazalaki nango bazosala. Yango ekosala sikoyo ete bamona na misala bazosala ba concurrent babimi oyo sikoyo na concurrence na bango babandi komata bake likolo, pamba te soki ba se conformaki na Yesu mbele à partir ya 1921 mindele mbele babandaki komi retirer dejà na Afrique. Mpe na 1960 ntango basine baaccord, batikali na respect ya baaccord, malembe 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 bango mpe bakozala na kimia, ekomi équilibré parce que na kati na bango botata mokili ezalaki. Mpe sikoyo ntango bapesi bango mokongo, botata mokili elongwe, lisuma ezwi esika. Biso mpe ntango loposo pembe ayaki, ntango loposo pembe ayaki na maye Nzinga Nkuwu asalelaki na kozanga kotosa nde ebikisaki sikoyo mpe balinga apesa biso mokongo. Mpe na kopesaka biso mokongo nde ekotisi biso sikoyo na minyoko mpe na pasi. Pasi wana yango ekoti monyokoli na mabota. Mpo na nini? Ntango Pemba Kalunga apesi biso mokongo, tokoki komitika epai ya mondele. Mondele ayebisi biso ete bakoko na biso bazali basali. Kaka eloko wana ya kopesa biso mokongo, yango mpe esali ete bakoko na biso na mokili ya molimo bango mpe basali nini? Bapesi biso mokongo mpo biso tokomi kofinga bango, tokomi koyina bango. Omoni mwana olamuki na ntongo, ofingi tata na yo, ofingi mama na yo, obimi na balabala ba gifle yo. Eh, tata ayoki mawa, mama ayoki mawa, bamoni yango normal. Betama mpo na oteya. Hein? Okeba pe te mutu wana to moboti na yo babakisa. Hein? Wana kutu ozwi eza moke. Ifale babakisa. Kasi mwana oyo aza na motema ya baboti. Baboti mpe bakondima mwana na bango babeta ye na balabala soki moke te. Alors, ntango molai oyo tovandi na bapaya, ntango bayebisi biso topesa mokili wana mokongo, biso sikoyo na tour na biso balobi boya mokili oyo towuti. Siko atangisi biso bongo na bomoi na nzela losambo, yina nanu mokili wana owuti. Liteya wana eza universel partout na tango bakomaka na ngonga ya lobiko bapesaka kaka mokongo epai oyo bawuti. Elingi koloba nini? Elingi koloba boza na kati ya mokili kasi bozala bato ya mokili ya libebi te. Mokili ya libebi te. Mondele ntango azwi bokonzi likolo na biso, atii biso na ngambo oyo ya bibwele mpe bisalelo. Mbwa aboti bana na ye mwambe. Nkolo mbwa asepeli. Bongo bana babandi kokola. Bato babandi kolula ba mbwa wana, bana mbwa, eh bana mbwa oyo kitoko, bana mbwa oyo kitoko. Basilisi mabele te. Elingi koloba mpe mama asilisi nanu mposa ya kozala na bana na ye. Nkolo mbwa ateki bana. Nkolo mbwa ateki bana. Sikoyo ye mbwa Tango bateki ye bana, soki azalaki na raisonnement ya bomoto epayi ya mutu ndenge ayaka wana, ndenge aza wana, ti ndenge soki balesaka ye, est ce que akokana na mutu? Akokana te. Mais azali animal domestique. Hein? Batielaka mpe na sani mpe bamosusu mpe misuni mpe bateki bana na ye yeye motu mpe si ateka bana nde ndenge ateki bana mbwa te omoni. Alors biloko nini ezali reserve na bambwa lolenge wana? Biso bato bayindo epai ya mindele ntango tokotaki na bowumbu, Mundele azo considere biso bongo ndenge ebwele azaleli aza ko servir mondele. Soki balobi boyina mokili wana pamba te na bakombo oyo bapesi ezali mpona efavorize Subordination donc kimbwa ki domestique donc oza nyama sikoyo opusani pembeni ya mutu. Boyebi antilope moko bapesa ye kombo Makenge? Te. Ba antilope nyonso na zamba babengaka bango kaka banani? Antilope kaka. Bambwa nyonso mpe babengaka bango bambwa? Te. Mbwa sikoyo bazwa bakombo. Hein? Parce que bayaka pembeni ya ya moto. Alors mbwa na mbwa akolata identite ya nani? Ya kolo na ye. Ozomona? Donc mbwa soki andimi bazobenga ye kiki kiki alors bakombo kaka okili boyebi kaka. Soki bazobenga ye wana ezolakisa identite. Hein? Et puis mbwa wana ata soki oyibi ye ozokende na ye Nkolo na ye soki amonani kaka esiki abenge na kombo, akobenga te mbwa te na kombo. Omoni batata banengwa eza pasi. Lelo eza mokolo ya batata na banengwa. Biso nanu baboti toyina mokili wana. Po mokili wana eza mokili ya ko faciliter exploitation ya moto mwindu epayi ya mundele. Epayi ya mundele. Eza mokili ya pasi ya bozoba na niveau moko okoki kondima te. Balongo ke. Eza na niveau moko Mbala mosusu omoni bino bozwi libaku lelo, bozwi libaku lelo, Mfumu Kimbangu aza kosolola na biso bayindo na bileko oyo na bapolele polele boye. Po sikoyo ayebisi biso eza ntango na ntango. Ezali mpasi mpe mawa mpo na, na ngonga oyo tolingaki kozala na biso na bomoi ya boye lokola ndenge toza na yango boye te. Tonga tozala deja na bomoi ya malamu, mpo lelo moto mwindu, bandeko baye boza nanu mbala mosusu oke esika mpo osimbi mbongo olobi namela biere namela namela cigarette nazwa kaka ndakisa nano wana Mundele alobi tomelisa jeunesse ya bayindo masanga bamipesa na masanga na cigarette basalaka fiere ya cigarette na fiere ya masanga mpo bamipesa mingi na molangwa mpo bayeba te kobongisa avenir na bango. Na bongo bakomipesa na mabina, bakomipesa na kindumba, bakozanga misolo, bakozanga economie, bakozanga ba projets ya avenir et na kati ya bilengi bakobanda koyoka kaka esengo mpo bazobina malamu, bakoyoka bisengo mpo bazomela malamu, bakoyoka bisengo mpo bazosala bonzoto ya botata na bonengwa, yango nde ekoki mpo na bango lokola mbwa. Oyo avandi epayi ya patron na ye, bosangisi nzoto, mwana aza na tina te. Mbwa nini akima na ndako po bateka ye bana na patron na ye? Hein? Boyebi mbwa wana? Aza te. Seke ye moko mbwa na bana yango ayebi ndenge baza ya ye te. Hein? Tika kaka bazala. Libota nini oyo mundele azwi bana na ye mitano amemi bango na poto batikali ko regretter na sima? Baza te. Difference nini na mbwa? Hein? Ozomona? Alors tozo continuer, tozo koba. Tuna ba kulutu, tuna ba kulutu. Biso tozalaki bien tango na bino lelo tozo sosola te, biso tozalaki bien. Otuni ye, bozalaki bien ndenge nini? Tozalaki kolia twaka. Malamu bango bazalaki bazalaki kolia mbala misano. Difference nini na mbwa ya pauvre azokoka kolesa ye te? Basombi ye epai ya moto ya mbongo, moto ya mbongo abandi kolesa ye kati. Mbwa akomi malamu mpo azolia 4 fois epai ya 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 mbongo. Boyebisa biso à part kolia mbwa abongi na nini? Eloko te. Soko bato mwingo ya ntango wana ya kimbwa à part kolia ya 4 fois par jour babongaka na nini? Eloko te. Po bato wana bazalaki bato to bambwa? Bambwa. Mais oui, soki botuni bango bozalaki bien ndenge eske si balakisa biso ke tozalaka kolala na bandako ya kitoko? Balobi tozalaki kolia quatre fois. Donc sikoyo soso balesaka ye bien mpo na nini? Mpo abota maki ebele na bana ebele, mpo moto alia mosuni wana te, epuis mpo atekaka soso ebele. Taba okolesa ye malamu mpo aya monene olia ye. Mbwa okolesa ye malamu azala na sante asala eloko sentinelle. Ebongo moto mwindu mpe baza kolesa ye trois fois mpo asala nini? Mpo na koservir mondele. Alors ntango yo mpo ozoluka ozongela kolia trois Me mundele azala yoka soki aye yo soki balobi kaka biloko ekita ntalo ya kolia hein? Bongo yango wana moto mwindu na suka mbula akende sombaka soso soki soso ya 1500 hein? Wilki ekiti moto nyonso mpo alia soso na ndako ya 1500. Lelo tole bien po soso ekiti talo. Ah mokolo moko bato bazo bango bakutuka bazolobaka o mindele bakende. Makambo likolo ya soso ya 1500 francs obengi mundele ya différence nini na mbwa bakabeli soso ya 1500 alobi malamu kutu patron oyo azwa nde ngai. Parce que mbwa à part kolia na kisinzeli boloba aza na mosala nini mbwa aza na kokembela bon moto mwindu sikoyo à part kolia na koservir mundele eloko nini aza na mosusu kolia omoni motu ya moto mwindu ndenge ezali nde ntina wana bazoyinisela yo yina mokili wana mpona ozonga na mokili ya bako ya bakoko mpo na mokili ya bakoko oza motu okoki kolia te banda ntongo ti pokwa ole te mpo mbala mosusu ozalaki koinvente machine ya kolonela nguba Po kolona nguba na maboko ezo wumela mais ozalaki concentre kobanda tongo ti butu basi batiaki biloko mais ozo mona ngo te wana nde mutu mais mutu aza madiamadia kibulu oyebi kibulu nyama Ngulu azanga heure ya kolia. Epuis ozoyina ndeko no likolo ya kolia. Olie kutu lere mosusu mpo bayebisi yo mosala te, me kendeli makasi, tala ye ndenge libumu evimbi likolo ya kolia. Biso ba mosusu tozokona kolia. Patron abwaki biloko, aza motema mabe. Il faut bapesa ye akende kolesa bana. Est-ce que ye moko aconsidere bana wana mpenza baza bana ya bato? Hein? Balongo nke yango wana Mukimbangu ayebi malamu. Alobi boyina mokili wana. Soki boyini mokili wana, tozongi na oyo ya biso, bakoko na biso balamu. Lelo soki tolobi ezali nkanu, eza mokolo ya bakoko. Bakoko bazo vivre na nkandu, balongo bazo vivre na nkandu. Bango mutu bazotambola na kinkandu lelo nkandu na mokili ya molimo babongisaki nini? Soki babongisaki ezali mokolo ya kokabola boyebi. Elingi koloba ntango bato balamuki na ntongo batali moi epai azobima, bayebisi tata moi Na longengo na bino, bopesa biso makoki ya bomoi oyo bino bobongisi mpo na bikelamu na bino na mokolo ya lelo, biso mpe bopesa biso oyo ya biso, lokola lelo ezali mokolo bakabolaka mayele. Elingi koloba, rayon oyo bokozwa lelo ezali mpo ebakisa bino nini? Mayele. Balongo te. Mpona kozwa mayele. Makambo manso bokobanda kosala mokolo wana, bokosala yango na kinkandu na lolenge ya mayele wana. Parce que ye lelo na mokolo yango bayokanaki na mokili ya molimo, lelo bakokabola nini? Mayele. Ba mikumba oyo ekokota na mokolo wana ekozala ya bana ya mayele. Omoni? Me baoyo ya dimanche bambwa mpo bakoluka misuni ya moto. Omoni? Alors boke kovanda na esika botie biere, ozomela parce que oza na 10 francs. Molimo ya biere eza molimo ya zoba ya bimbwa ya kibuzengi ya komema yo na nzela kaka ya kimwasi na na mobali hein? Bovandaka na bambwa na basoso hein? Na bandako botuna bango ti bozalaka mibota botata na bamiso ya bato bozoyoka soni te hein? Bana wana bokendeke na bango wana hein? Baza bana mutu. Omoni ke Chaco aleki bango na ye. Hein? Yango wana Chaco bakendeke chasse ya Chaco te mpo bakende koboma Chaco. Eza na ekolo moko te baliaka Chaco. Mpo azali ndeke ya bokonzi. Mpo aza moteyi monene. Alobi nga Tshaku mwana na nga azali mwana ya boko ya bokonzi. Naya kobotela yo bango. Mpo nabwaka bokonzi na ngai. Mwana na nga aza na ntina. Bozwi nga moboti. Mwana na bokonzi. Balongo te. Mais soso, oh. Yango ntango balobi tozonga na bokoko, eza kaka eloko moko ya mabe te na bokoko, pamba te bizaleli oyo bakoko bazalaki na yango, boyebi oyo bakoko bazalaki na yango, Yango nde ezalaki boyebi ya ntina mpe ya makasi mpo na biso. Balongo te. Tala lelo, lelo ndakisa kotika batata na banyengo te. Mbala mosusu toye Kindombo, totikali kosolola te mpo na makambo etali kuti. Tata na Neema babimi na ndako. Balobani te banani bakolonga. Balobani yango te. Baye mpe na Kindombo. Me mbala mosusu mpe basololi te makambo ya vrai kolonga na Kindombo. Babimi mutu na mutu na nzela na ye. Mpo na nini? Totia commentaire likolo te. Hein? Kasi toloba mpo Totangaka te libala eza nini. Biso na bokoko oyo batu bazo boya soki okomi na 13 ans mwana mobali na mwana mwasi okomi na 13 ans bana mibali nyonso bakokisi 13 ans bazwi bango na kati ya mboka bake na bango bana basi mpe bakei Ntango babandi kolimbolela bango bomoi eza nini, kozala mwasi eza nini. Mwasi aza nani mpo akozala mama? Mwasi spirituel aza lolenge kani? Mwasi mpe physique aza lolenge kani? Mwasi moboti mpe aza lolenge kani? Tata spirituel aza lolenge kani? Tata mosali aza lolenge kani? Tata molongani aza lolenge kani? Mpe tata moboti ya bana aza lolenge kani? Na oyo wana, yango eza kolingisa baboti bana wana ntango batangi makambo wana. Botala nanu na ndako, tata asiliki mpo na likambo moko songolo, Nengo ayanoli te. Tata alobi lobi yo kutu yo eloko soki nalokotelaka yo wapi kutu nayebi te. Commission ya baboti Nengo azoyanola te, abandi kaka. Tata alobi alobi asilisi. Ekomi ngonga ya kolia ya tata, Nengwa aye na basani. Mais a trier mifinuku. Mpo ba mifinuku oyo mwasi akenda nango na libala na basani ya koservir tata, batia message na chaque mofinuku. Ake koluka mofinuku oyo ya innocence na ye, batia museleke te to ligorodo. Ntango tata alingialia Ndengo atie biloko ake avandi na suka kuna. Tata akotala kaka mifinuku. Amoni lelo batie mifinuku ya miseleke te. Hein? Elingi koloba oza koboma ngai pamba. Kaka mofinuku wana. Ozonyokola ngai ndenge banyokolaka moseleke te to likolo. Soki obomi ligorodo mpo na interet nini? Soki obomi moseleke te mpo na interet nini? Alors tata avandi atali nano seke mwasi na nga aplede innocence na kosilika oyo nasilika. Kanda ebati te ekiti. Kanda ekiti. Parce que mwasi asi asengi yo bolimbisi, ozonyokola ngai pamba. Sikoyo ekomi ça dépend ya tata. Akobanda na kolia to akobanda na masolo. Mais mwasi akolinga mpenza te azala na position ya koyamba lisolo epai ya tata. Azopesa tata ntango mpo akoka kolia nano, bongo basolola makambo wana. Mais tata akopresse kaka mpo aloba na ndenge makambo yango ezalaki lolenge. Akoloba te, omoni yo ozalaka otunaka te kaka ndenge okeka na silikaka te. Mbala moko alobi tata, makambo wana ebandaki ntango tokendeki na mai. Nga natelemaki na mokili, nayebisi baye bazalaki na mai, o bino bosokola na bino nanu, soki bosilisi bongo nga nakosi. Ye kingandi ye soit leki na yo, nga yo olingaka kolakisa nini? Bato nyonso bakiti na mai, yo okokita te. Nde esika nayebisi ngai, nga nakokisi te na ndako. Ye banda koloba, tika kaka bakingandi, nga nakoloba te, tuna kingandi tozalaki. Epesi nzela po tata atuna. Tango atuni, amoni que mwasi na ye azalaki na raison, alimbisa mwasi. Tata alenga esengo. Mokolo wana pongi ekozala ya mabe to ya malamu? Ba mère banani baza na mifinu? Hein? Bato ya mifinuku. Hein? Ate na masolo eza. Tomonaka yango na na musée. Bongo te mema mwese. Ezali oyo Ngunza Mayunga na Kindofula ezali ezali yaya ingeta tokokabola yango tokende kosombasomba yango baye wana batangaka bayebaki libala nde lelo botala esika nini libala ekufeli lelo na Papa va au travail, mama va. Mais eza na eloko moko oyo wana sikoyo tolingi tolobela. Mokolo bolinganaka, tata ye kolinga yo, mama nga mpenza nasepeli na yo, naluli yo, oza kitoko, ngebingebi, ngebungebu, misu mafole, eh, suki ya meme, eh, etamboleli ya mami wata, eh, delelelete, ede ede ede, matama soki oseki ndenge ekotaka wana, uu, de place nazalaka motema ezalaka elongo awe yawe ekatisi boye na siti lele kozonga mposa nayamba yo na miso ya bato, kasi mwaye kaka te. Bongo olobi nini? Ndenge olobeka wana, ndenge wana ebika nayokaka soni mpona lobiso na miso ya bato. Me soki omoni na ndimi lelo, eske eza na moko si alobaki nayoki yo? Me yeba malamu ka eloko na kondimela, il faut bandolatisanga malamu, faut bandolesanga malamu, il faut otya bakiti ya malamu na ndako. Nani apesa condition wana? Tongabisa kopesa condition wana te. Kaka soki litoi ekoti eke ezwi place, nga mpe na ndimi. Bongo bongo ebaluka ndenge nini na ndako? Libala eke kovandela kaka kote wana ya kolia na kolala. Minzoto ya mwasi na mobali na ndako esila te na mokili likolo ya nini? Boloba te, mpona bakote mindondo ezaleli, toluka yango na kati ya ndako. Eza na ngambo nini? Kolia kaka na bandioka nanu nzembo mobima babimisi bandima mobali na mokili kaka na kapasite ya yaya. Yaka, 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 yaka. Tikanga na bana na nga, tikanga na pembisa nzoto, nabandi kozwa mopepe na ngai ya repo. Makambo na yo masona koseli. Tokei bandima mobali na mboka na biso bato tokei. Tikanga na bana na nga, tikanga na bene nzoto, ozali kopandanga basango bipai miso, likambo oyo na nani ye? Ingeta. Oke opesanga osilisi malobaki mobali na yo ya nini yo papa? Opesanga lokanga jako mokoti ofutise nyongo ya Adamu na Eva. Atemelaka wapi? Na mobali na pase ya na sante ya mwasi mpe na kapasite na ye ya kolata. Vraiment, balongo nke asombeli yo lopango, atongi ndako na voiture, biloko ya ndako na ebe, mpo bandima ye kaka kapasite ya kolakisa na sante yo. Mwasi avunduki lokola lipezwi mai. Ye wana bandimi mobali ata atongeli yo isine esalaka bilamba wana te. Nzambe osala biso mibali tosalelaka basi, bango baliaka balataka, biso mbula mobimba pantalo moko na ndoto e. Oyo akobotanga mwasi, oyo akonyokolanga mwasi, bandeko. Na bapesi nga etumbu, nabotaka basi, bandeko banyokola bana. Balongo ke Bango bimbundi etondi, biso pantalon moko mbula mobimba, ata motema ngo bino moko. Mobali na yo ya yo, pantalon moko enzuluki, hein? Oyokeli ata mawa te. Balongo ke basaleli ye usine. Ye alobi capacite eza kaka soki obunduli ya ye munene na kolatisa po alata ye. Sikoyo Nengwa na Ngunda Kanda asalela bino usine oyo esalaka bilamba na ba sapato. Nasombela yo 45 pièces wax hollandais na bijou ya 1000 dollars pona asala usine. Asala usine. Sikoyo po tokende oyebisa Mbilia Bel abuka disque na ye wana. Hein? Po abuka yango. Matondo mingi. Balongo mpe. Seke na bandako nzembo wana ekobeta susu te. Oui. Sikoyo dialogue ekoti na ndako. Ngunza kanza! Ngunza kanza! Ngunza kanza! Ah, tozali. Tata mineur ya. Eza grave te. Tozobongisa mabala. Ingeta Ngunza. Bosolola na Nengwa lisolo ya libala, ndenge nini bokoki kosalela projet ya kosala ata usine, hein? Esika bo se concentrer kaka na masuki na kolia na kolata. Bosolola na biso. Mwa lisolo kaka. Nengwa kusa ekokende na micro te. Te, projet kaka. Mokolo tokozwa mbongo. Omoni Nengwa na ngai. Omoni soki tokufeli kaka kolia na kolata oyo tokobonga te. Malamu tokota ata na ba idee ndenge wana. Ya biso tobakiseli bino kaka kosuka. Ingeta po mikro ekongama mongongo ekongama. Ingeta. Bana botangaka. Ozo seka ngambo litoyi ezo yoka moto ezo bomba posa kobongisa. Allo boke. Boni ndenge eza wana kolia na komela eza bisengo ya famille. Kobongisa bomoi to kosala oyo ezali mpona bomoi na yo mpe kolata eza na suka te. Kasi soki tosali eloko ekosala ete lobi tozwa ya mingi, kolata mpe koya nango. Kolata fo ezala nsima na kolia, mpo kolia ezali eloko ya mikolo nyonso, kotika yango te. Kasi kobongisa bomoi mpo na lobi nde eleki malamu. Replique. Sikoyo juge ya mabala ye nsima ya koyoka bino juge ya mabala ye siko neti sango oyo ndengwa olati te me mbongo koza koekonomize mpo na projet siko omoni ndenge nini Bosala maboko makasi mpenza. Eske na ndako na ndako koswana mpenza mpo na bilamba ekozala lisusu? Eza ekole. Bana moke. Tolobi kozwa yango na blague te. Pamba te bakoko bazalaki koteya, balobi bazoteya mwana na nzela zandu, bazoteya bato nyonso. Ezokufa mwasi akangi lisaka otuni ye alobi mobali alatisaka nga te alesaka nga te hein motali matama mwasi ah bapaipai ya minene tala munu katamba. Soki azoloba monoko etikali koki. Otali ye awa bakingo na motu ekangani likolo ya sante me balesaki ye te, bazolatisa eza mpasi. Kasi tomoni lelo ngunza nesengo nyonso ngunza. Sikoyo bino mpe bolingi bozonga na kingunza, kote na bino bangunza ti bosololi malamu na banenga bokozela ndenge nini po ndengwa bake kobanda bino mpe kobanda lokola nzembo ya esuyo wapi ebukani. Sikoyo tokomona place nzembo nini. Nazali na ngai commerçante o mama ye natika molimo ne balakasai koluka mbongo mpo naleisa bana ye oyo pasi o mawa na ngai o bikabila kufa mbote mama bikabila lalisa bana banake solose na nge mama. Nazali na ngai femme marie monie tongo etani nzela ya wenze kotekisa loso na complete salaire ya mobali ye. Yanguta kanza. Complément ezoya. Complément. Balongo te. Salaire moke tata batata bomikitisa susu te. Ndenge ake wenze ba compléter salaire silisa silisa. Natangaka na nga na centre feminin oh. Mobali asundola nga na mwana eko akima ye. Nayekola kuti mpo na vivre. Nasalisa mwana mawa na ngai oh. Bikadila kufa bote. Tosambila salisa bana. Banake tonanzenange mama. Balongo te. Vraiment tata ya kozongisa ezali to totala kaka na discothèque kuna na discothèque kaka nengwa a nengwa bakisa bakisa Alisa yaya Ingeta. Wana ndenge batonga ye kobakisa. Makambo ebongi kaka. Mabali ebongi. Anyama nyonso baprouve ndenge ndenge ayebi toli wana bandeko nyonso na makoki baye kopesa ye na toyambi toli ndeko na biso ndenge opesi biso na bandako kimia ekokota Nengwa akozala lisusu aye mosala mpa ya tata te, kasi Nengwa aye lokola moninga mosalisi, mpo Banyama balobi neti ayaki kompani aye kompani mpa tata yango yako kosala effort te mobali mbeto okita. Siko salaire ya Nengwa bakati Nengwa sikoyo akomi co-fondateur associé na kati ya na kati ya société oyo tosa associé ingeta yaya boyamba na kota basocié bolingo na bino suka te kindi wa moto akota te etikali bongo baprojet d'avenir de makambo. Ingeta. Ah, yaya, mabala ebongi. Mabala ebongi na ngonga moko. Ingeta. Ingeta. Na ndako koswana bu. Hein? Sikoyo libala, libala nini babomi? Hein? Tata azwi mbongo, abongisi epai ya Nengwa. Nengwa simba. Lelo ba Nengwa bakomi ba caissière. Mbongo ya projet. Vraiment, vraiment. Ya solo mpenza na misingo ya boye. Donc nzembo wana tika nga na bana na ngai eswi yo wapi beta lisusu te nzembo mpe mosusu la vie des hommes bayo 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 balelisa bakanisa mwana ngai oyo nzembo wana kobeta susu te na ndako kuna na douche banki ezalaka kuna o oh! Soki aye kaka boye okomona kaka miso ekomi paipai lokola kwa basu soki awuti na moniere azalaka na mwa kiti na ye ye moko ayebi place ya bana bana bapesa yango nkombo micoin oyebi yango kaka akende otangelaka mbongo na douche batata batangaka mbongo na douche pourquoi banga ebele bon bino sikoyo bino wana bosali ya bino asocie bato nyonso boyoki Ok. Chance ya monene tozwi na mokolo ya lelo. Ngunda oyo abimi echantillon Ngunza Kanza Nyengo alobi boyoka malamu. Tata wana ya Malelisa akende tangaka mbongo na toilette mpo mwasi amona te. Kasi Ngunza Kanza Nyengo ya nana. Atanga na toilette. Atangelaka wapi? Yoka! Ayaya! Bangunda boagreya kasi na bandengo koagreya bandengo bayi koagreye libala elongwe na maputa na eke kote nini na projet ndenge ake wenze po asunga abakisa salaire ya tata mpe amoni bongo atiki kotangela na aye nango wapi po akile yango Mpe batata baye bagreye ma kamata ma ingeta yoka mabala ekomi libala ya bosembo sekele moko soki tokoswana po tolingani mingi libala ya bosembo boni bakembo bana moke Douche etikali kaka douche mpo na kosokola nzoto. Banque na caisse d'epargne ekufi kuna. Hein? Soki oke kuna okanga na fongola te koya kopikle na porte ya douche te. Ozomona? Bozomona, bozotindika porte ekomi lokola eza na amortisseur, nzoka aza na kati azotanga. Eh? Soki asilisi omoni ka porte ekomi pete. Onani wana? Nzoka aza kotanga yango, asilisi kotanga bombi. Tata oyo, tata oyo, yo mabe boye. Matonzo maboko makasi. Biso mpe to agreye, biso mpe to agreye. Biso mpe to agreye. Oyo matonzo ba ba nyonso ba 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 mibale. Tata ya bino moko. To agreye. Basalisana po mabala ebanda komona avenir po eza mokili mobimba. Yango wana balobi na biso toyina mokili oyo na bokoko ezalaki. Bomoni ndenge eza boye awa, toyoki me na bokoko eza na banzembo oyo oyo eza kobalisa makambo nyonso wana. Donc bana bake koyekola koko ntango baye tsongi tamba ikendo tsongi tamba yaka muteku koko elingi koloba nini? Lelo ndenge tovandi na bandako, batata bafuyeur, banengwa bafuyeuse, valise ya nengwa kobalola na kobalola, kolukaka nini kuna? Valise ya tata kobalola na kobalola, bilamba kobongisa mikolo nyonso. Na ntongo ezalaki boye, soki ake mosala azongi ebaluki boye, yo ozokanisa azokende kobongisaka, nzoka azofuye. OCC azosala contrôle, tata mpe OCC oyo nabungisaki fongola na valise ya mwasi, na saki ya mwasi. Ozomona banimero ya mwasi, kotala na kotala nani abengaki ye, ye abengaki nani, kobala ndumba to bala mwasi oyo na ndenge nabenga moto nazwaki appareil naka te, eza ya yo te. Bozala te na mabala na bamakanisi, parce que soki babengani na telefone te, soki bayokani bakende kokutana quelque part, bakokutana te. Soki mpe abengi na telefone, banimero yango mpe mosusu baefasaka. Ozomona motema, toswani mitema na mabala, tosonga mosala monene ezozela biso ya makasi. Motu mwindo aza éduqué te, aza mal éduqué, mal formé, mal informé. Lelo tala na libala, mwana mwasi na mwana mobali bazokola na ndako. Mwana mwasi azokola na molimo abala mobali, abanda kolatisa, abanda kolesa mwana wana. Epai azokende na libala, eske azali mpenza mwasi ya libala ake kokongisa bomoi na ye, to aza mindondo, motungisi na libala? Aza motungisi, obalisa mpe motungisi yango, ozokende kobalisaka ye cher, nzoka okende nde kocompléter te. Mbongo yo moboti ozwi, yeba te susu ake kozwa susu mosusu. Yo mbongo ya libala nayebi kuti te ekóma na bacombien na ntango. Basi bakomi baimproductive, mibali mpe suite ya bongo, bazokende koponaka basi. Mwasi asenga ye elamba te, po bozosala baprojet esika moko te. Mwasi mpe ayebi kaka kolata na kolia, yo mpe mobali oyebi kaka nasi nalatisaki yo, si natikelaki yo mbongo ya kolia. Donc ezosukela kaka otikeli mwasi mbongo ya kolia, abu lia mokolo ya feti, osombeli ye elamba, esukeli kaka wana. Tata na masanga na ye na banzela na ye, nengwa mpe azelaka kaka. Tokosuka wapi? Tokosuka wapi? Dialogue na ndako eza te. Otangaki kuna na natuna mponga baklase moko nasilisaka koteya bato bana, nayebi te boza mpe na cours ya libala na nani. Bino totanga litelo monene eza te, sociologie, soki sociologie tokotanga kosala na biso eza te. Mais eza mpasi. Donc sikoyo bato batangelaka kaka classe na bafoto roman na bafilme pornographique. Eza grave, eza grave. Alors sikoyo soki tata na mama na kati ya ndako bango moko bayekoli Abalaki libala te, bongo bana sika. Bomoni sikoyo te mutu mwindu oyo oyo il faut tosalela ye ekole ya sika parce que oyebi te hein, balengwa bomitala bino moko botala kaka bandako oza na libala bofutela me yo ozali na, na, na demande ya, ya bapiese ya bilamba. Tata ye pe aza moto ya ba mazantomo mikolo oyo ba junior weston avenir na bino eza wapi ya bana na bino eza wapi eza te me soki bokangisi epuis bilamba wana ndenge otondisi yango mbali mibale misato ingeta soki bokwei otekisa otekisa yango na boni ebisi ekoma bamai ya kala bongo mai ezodongi eza ya sika. Eske mpenza okoki koekonomize mbongo no to kosala projet mpenza na bilamba? Nabanzi te. Boteyama, tomoni bandeko balongo te kokuti mbango soki alobi tozonga na bokoko ntina ezali kotala bendie bazali yango Kotala bango na makolo komona lipapa alati kutu bato sans mesure. Hein? Na sima ebima parti ya mulayi. Mais mbongo aza nango ya kosangana. Mais biso kutu oza nota na mbongo te. Sapatu ya 1200 dollars, 1200 francs, 1200 dollars. Croco, sapatu 1200 dollars, ata bino moko. Hein? Combien de capital ya, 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 ya fonds de commerce otie na sapato? Hein? Siko soki olingi orevendre sapato wana otekisa monango ekoma ata 500 mille. Bamosusu mpe kotekisa yango ata na 50 dollars, ata mpe na 100 dollars. Balongo ke ese bomoni mpena ke mondele abebisa biso makasi po sikoyo na bana tozobota tozobotela bango kaka na kimbwa parce que Na mwana tozo lakisa ye kaka kolia na komela na kolala. Omoni na ndaku na bino boza na ba projet ya avenir te, eza grave. Ah, tozolobela kivutu ata tozolobela bayindo nyonso. Sikoyo biso bana ya Kimbangu toza ndakisa parce que toke totangi siku logique ezosenga biso toyina nanu mokili oyo. Soki toyini mokili wana, yango wana na yo tata oza soki omoni esenga ozomona kaka kolata, yo mpe na ndako na yo ndenge ozomona kaka kolata, yango ekosala ete ntango bokokola automatiquement bandoki ya bana na bino, parce que bokolinga bana na bino balatisa bino, bana na bino balesa bino, bino moko boza na eloko te ya kimobange. Bozomona Balongo ke yango omoni na bokoko kaka bokoko oyo eza malamu koleka. Balobi boye, soki noko aloni safu, hein? Soki noko aloni safu, yo kende bakisa nzete ya mibale na ya misato. Bozoyoka? Eh. Elingi koloba nini? Elingi koloba kokonte kaka te na safu oyo noko atiki, me malamu bozala na basafu ebele mpo na ekokela bino nyonso. Na bongo, na bokoko, chômeur azali te, fainéant azali. Alors fainéant wana na mboka balingaka ye te. Boyebi Bilal, hein? Kamo. Boyebi eyelaki na nini? Mpo na nini basungaka mwana na makidangol? Hein? Mpo azala makasi. Ah, mpo na nini bazoluka azala makasi? Mpo na mosala. Hein? Mpo na mosala. Parce que bayebi ke mosala nde ebotaka nini? Mbongo. Soki okufi noki te, okonuna. Soki okufi noki te na mokili oyo, yebaka okosala nini? Kosiko ntango okonuna. Ntango oza na makasi, mosala mobele kwiti. Zodoni. Olingi te cerveau na yo evanda pamba. Soki mwa ngonga wana kwiti esili, oke koluka plaisir soki ya 50 francs, ya 100 francs, mpo na ozonga na etat wana. Mais oyebi te ke etat wana etat ya motambo mondele atikali awa. Balongo te. Yango wana tata ndenge mosala oyo tozali nango eza monene makasi mpo na kobikisa bayindo. Bayindo babebi na lolenge ya ebele. Yango wana mpo moyindo alongwa na lolenge wana, Mfumu Kimbangu alobi na biso toteya bayindo. Mais toteya bango na maloba kaka te, toteya bango ti na bizaleli na biso. Ah, yenge te. Yenge te. Yenge te. Pesa pe motuka yenge. Nabi nakati kala nakufeli mateya mpenza nabosani kotuna sante. Baloboke. Zela tofanda na kimia toyoka nanu bazoloba na biso te. Omoni kobukema balingaka biso mingi. Me makambo azoyebisa biso mikolo soki oye na kiloko eh, zala mpenza concentre oyokaka mpenza mateya eza ndenge nini bolandaka twalisi ngai nazotwalisi bolandaka banzembo bazoloba wana bazoyemba wana nzembo na nzembo eza na ntina Soki oza nanu na posa ya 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 zongo ikeke te zongo inene te obima no mpe na libanda te mpo ntina yango ekozala te mpo baposo ya nguba elekaka bakote wana te soki ekangi yo na kabilingombe oyebi kabilingombe singa ya araignee te mpo araignee atya misinga te tozala mosuka na kati Na libanda, bakendeke na ntina oyo eza na libanda. Soki obimaki mpo nosomba buku to omela mayi, nde wana obimi. Kasi eza te oye oye kovanda na libanda. Kuna ovandi na libanda, eza place ya bankei. Oza nkei? Hein? Siko soki mbasi ya kimpa alingi aya kokota akuti bino bozosolola na bino na ngonga soit ya mateya soit ya lisungi soit ya Lolenge nyonso, pamba te na bokoko botosi se botosi, mpo likambo na likambo eza na na ntango na yango, mpe ntango na ntango eza na likambo na yango. Bomoi ezonyokola biso mpo toza kososola te, ezowumela banda ebandaki kala te, ezowumela balongo te. Soko oloni nzete Si aza na tango nde apesaka makasi, aza na tango nde akopesa metal, ndenge kaka azokende kokolela ti akokoma na tango akopesa fleur, sima nango aboti mbuma. Eh, pesa ye tango na ye, bomoi na yo mpe pesela yango tango. Soki nanu okomi te, banzete ekoki kolonama mibale, nzete moko eboti liboso, est-ce que nzete ya sima asalaka zuwa? Ye mpe akozela nini? Kasi yo mpe zela ntango na yo. Omoni? Yebisa moninga nga nalingi yo ozwa. Bana moke wana na bokoko ozoleka na bilanga moninga omoni eboti pondu kitoko omoni bantaba balingi bakota kuna bengana kotika te tika bantaba bakota basilisela sikoyo na motema no makambo mibale. Bantaba balia pondu, pondu ebeba, kolo bilanga azwa perte. Entre temps kolo taba pe amema ngambo. Alekisi azotondisaka bantaba na kati ya mboka. Hein? Bamona ye, ye nde azotinda kutu bantaba kota kota lukoki lukoki na ye moto ya pondu akotendela biso te. Tala motema ndenge wana. Sikoyo azeli ngonga akalikile ke lelo bantaba po ezala bale mpenza quantité na bangulu nsima te pa kolo kolo pondu te kolo taba te pa kolo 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 nini bilanga. Namoni bangulu ya kingani na bantaba ya kingani na bilanga no kuna. Kende mbango kende kokuta basilisi. Soki okenda ya tangati moko. Me kolobaka te nga mpo nayebisi. Lere akei ndeko ake kokuta ndenge basakage. Yoka siko, bokangaka bantaba na bino, bokangaka bantaba, eza mabe, etambolaka na bamboka te. Tala ndenge ekomi kokende koliaka. Chef du village okoyebisa ete ateka ata mwa ndambo, ateka ndambo mpo na nini? Ono baleki ebele, tala bazosilisaka bilanga bato. Nzoka nde likunya na ntaba na likunya na siko moto ya ndenge wana me asambela, kasi asambelaka me baza ebele ntina politike basambelaka. Mundele azonyokola bato mwindu, bino na motema mabe bozokosela bato mosusu. Balongo te nde bongo tata Nengwa. Tozala na kati ya bokoko, pamba te makambo eza ebele oyo oyo lelo nkani kobanda na capitale ntina ba province. Toza na kati ya mboka, esika tozali lokola toza na kati ya bokoko. Mokili ndenge tolimbolelaka bino ezali milimo na milimo etondi na biteni nyonso. Me ntango toza kobenga nkandu, nkandu azobengana dimanche ya bamindele, ozomona e na ntango wana milimo ya bakoko ezoya, ezotala yo tata Nengwa, eloko nini oyelaka na mokili? Mpo moto ayaka na mokili mpo na kolia na komela te. Kolia na komela na kolata ezali masungi oyo ekosunga yo mpo na okokisa ntina oyo yo oyelaki. Mwasi na kati ya ndako azali mokonzi nsima ya mobali. Mutu na kati ya mokili azali mokonzi ya mokili nsima ya tata mo siku ya kwana ti mwasi mpo alete akomboli ndako te, mwasi mpo alete asukoli basani te, asokoli bilamba mobali te, arepase bilamba ya mobali te. Mobali azobenga ye, mama bana yaka na bukunzola na libanda wana kuna. Avant kota na ndako, atali demarche ya tata ndenge ezalaka avant ya kokota. Onyala koya akongaki o nando loba bamosusu. Tata abengi, asi alembi, kasi mama, tata azobenga. Afandisa mama na bana. Kasi mama, papa azobenga. Mama kende kaka. Balongo te. Nini tata akoloba mama akoyoka? Sikoyo libala bongo mapamboli ekozala ndenge nini? Hein? Ozomona? Sikoyo mwana mpe azosala nini? Azomona. Hein? Eh, eza yenge te, eza yenge. Tozonga na bokoko, tozala na kati ya ntango ya bokoko, po ntango wana yango nde oyo mokili ezozela, mokili ezozela. Po ntango Kimbangu akangi ngunza koyangela mokili, ngunza oyo ya nani? Ya ye moko Mfumu Kimbangu. Bazokoke ngunza wana ya Mfumu Kimbangu elongo na bankangu babundeli ya lobiko ya ya bayindo. Bokoko eza mabe, yebisa ye okolanda kaka bokoko. Hein? Bana basi bolata na bokoko, totambola na bokoko, tobundela etumba na nini? Na bokoko. Mabele oyo eza mabele ya ya bakoko, tokolonga yango mpe kaka na boko na bokoko. Ozomona? Po sikoyo mundele mayele ezokende kosila ye. Sikoyo tala lelo na mabongisi na bango oyo ya mabe bazalaki nango, lokola bamoni ebandi kokende na kosuka mabe, me bazokoka kolonga te. Babeti su kalikili mosusu, boyebi yango? Ah. Sikoyo balingi nde bakotisa guerre. Nini eta? Susi na bango sikoyo masasi ebeti. Mais toyebi te liwa ya masasi nanu ekota te, nanu tokufelango te. Nini lisusu pote bayindo baboma na bandoki badiembika bakunda mobimba bakata biteni biteni batumba na moto babamba nzete bapasola na epasoli baniata babwaka na mbio baboma na nzala na bakoloko liwa lisusu nini etikali eza na minyoko kuna kutu toloba te sorte nyonso. Hein? Eh. Kasi lelo biso na bango kolo mabele koyebana. Bakoyebana. Malongo te. Yango Mfumu Kimbangu alobi boyika mpi ye azali na po mokili ezali ya Mfumu mokili ezali ya Mfumu Kimbangu bondima mokili eza ya Mfumu Kimbangu. Lobi ezalaki soki batie mwa wana kalikidiki me lelo lelo kaka batongo po tokotala makambo ya mboka me batongo baza na azoyaka sango na kuwaka ye tomboli yango makasi boye alobi kwa wana ndenge ya apocalypse bakoadore ekeko wana ya monene bototo mitsomba sakatane toto mimiba Ozi mbu binsekwa nsokokela toni na wana si batufwaka bilongo bakoti lelo bayebi kanti po toto mibeli masa yemena mena bena yena yetu bonso ba etoto emi mibeli kamitsomba neno lutondo kubatata bampungu yetu batongoka bakulunga baokibeli fwaka bilongo kaka bapolisie batie kaka ta bafwaki desekisi ta bangungi bapanzani na moto asimba ntango alaka ntango ndenge okuna memela esimbi te. Bandimi bato bamemeli ye ayebi te ke ntango yango wana esila aseki te aseki te aseki yango wana tokoba na ndongolo tozala concentre kokokanga lobi koyika mpi po ye azali na biso. kosala mosala, yika mpiko, mosala na mosala eza na lifuta na ata ofutami lelo boye te, ata lobi. Omoni lelo na mbanga na mbanga social tozali na esengo na ntango ya kotanga na kolanda na information ancien leopard bayabi bakuta premier ministre alobi akozala mpe makambo ya mbongo na bango bakotala ya basalaire na bango. Ingeta. Biso mpe bapesi biso invitation. Susi na biso ezali milulu te, hein? Me bakokisa mot wana. Yango wana tokokende mpo tosolola na bango. Attention, eza likambo ya molimo, hein? Salaire ingeta. Kasi niongo nde eleki yi malamu. Bafuta likambo wana mpo bana bapangwama bambula ekoya leopard abanda koganye mpo sikoyo bakota na notion ete reconnaissance nde efuta ingratitude efutaka te. Omoni na Goma lelo bakoti na kati ya temple oyo Nengwa Olive atongi. Basilisi losambo kuna balingi bandima ba marche contre mama Olive. Ekosimba? Simba te. Bangangala ngangala mpe bapikle na libanda. Hein? Meme batie kaka ta. Mwanga mwanga. Epuis motema mabe bozokende kokabolaka motema. Hein? Bono soki babwakeli bino botie mateka mpo esila. Eza mpasi. Siko mwana moninga hein? Babwakela ye biloko wana oyo ya bino bana bobombi bombi na kintswe. Totala niveau ya motema mabe ya Congo. Entre temps boyebi bien ke bandimi wana baza ata na interet moko te na kati ya makambo wana. Tii bino soki pe bolongi, po bokolonga te, mais soki bolongi Vatican asali nini? Afuti bino? Bongo bandimi bazwi nini? Eloko te. Ah, bakolonga te. Mabele ezala kaka kobeta. Kumutu ntango bilamba ezala ya moyibi wana te. Mais soki eza mpo na bayini, Binywani bya Mpemba Kalunga, mapamboli ya bandongo etonda na kati na bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino mpenza, lokola ezali mpenza bilaka ya Tata. Bileko 16 mbala misato, bozwi se bozwi epai na bino, elonga se elonga. Bantango toyika mpi bangunza totelema. Bino bantango na biso, biso bangunza tolingeli bino mapamboli ntango nyonso. Nde bongo bangunza bopambola ntango na bino. Bino bantango boyamba mapamboli. Ingeta ngunda tombola maboko sako muna nkango losako muka losako muka nkango mfumu kimbangu lutambula nsambo ye nsambo lituki likeleka kubandongo muna nzila beto bangunza dika keleka losako muka losako muka losako muka sala lutela lelo lutokola nkosi lutokola nko Luvua bike luvua bingi lusiama ye lusiama ye lusiama ye lusianga matata kalugana ngolo ingeta ye makala kaka minungi kozala balongi ya libela na makambo ya Mpemba Kalunga ekota ezwa esika na mitema na na bizaleli na na kozala na tomonana ya solo mpenza bato ingeta bagonza tofandi. na balongo. Bino mpe bankangu, bino mpe bankangu, botombola maboko. Tata Mokeli balongo na bakoko, bopambolela biso bangunza na biso, batondisama na mapamboli ewuti epai na bino, bazala na nguya bakambela biso mpenza na lolenge elongobani. Na bongo mapamboli ya Tata Mokeli etondisamela mpenza bangunza, bazala kaka bangunza ya Mfumu Kimbangu Kalonji ya libela mpenza. Aye topambola biso bangunza na biso, botondisama na mapamboli mpo bozala bangunza balongi oyo bayembela nzembo oyo baponama bakoyangela mokili ngunza ya Mfumuki. Ingeta na bongo banso totondi mapamboli na ingeta etika mpenza lokola tozwi yango tala bongo yo zwi bapambwama biso tozalaka na biso bato ya mapamboli yango tolinganaka bato ya bisengo. Alongo te ya solo mpenza kati ya lelo Lucia Makanda Ndombe. Lucia Makanda Ndombe. Bandono nke mokili mobimba eza kozela kaka Kongo, Kongo ya Mpumuki, esika oyo bangunza bakobimela bangunza ya Mpumuki, esika oyo bankangu bakobimela bankangu ya oyo bakobikisa mokili mo oyo kolia na bango na boyi, kozala na bango na boyi, kolata na bango na boyi, etaleli na bango na boyi, koseka na bango na boyi, manso na bango na boyi, kosunga na bango na boyi, kotonga kiloko na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga na banengwa na boyi, kolinga batata na boyi. Ingeta na ntango ya bakoko balulaka mwasi mpo na kitoko na ye te, sino tokokweya mayamba. Omoni, balingaka mwasi mpo azali oyo akoya kosunga yo na liba yo mpe mwasi okolinga tata te mpona soki kitoko eleki kota azali olinga tata na kalite na ye. Alors biko okokimba aza na liloba wana eza kosembolela biso kimbangu azali na nguya makasi. Yango wana eleko moko ayebakisa biso boye: ekana makongo meno bwema kabila ya yekwe, ekana mitambo meno bwemi kabila ya yekwe. Emwe, eh, eh, emwe, eh, eh. Balondo te yaya, tika bisengo ekoba. mokili, matoi ya koyoka, motema kobomba, ingeta mandiodi kobima pamba pamba na libanda te. Hein? Eh, zala yo, hein? Eh, sinon kozala mandiodi ezosala nini na libanda? Hein? Toboyi te omilongola mpo wana soko olongoli botutu zonga na kati mpona mapamboli. Oyokani? Posa kokokisa. Tosukeli wana na bongo.